Lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi. Lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Toluka oya lipamboli. Yesu yaka na yo vraiment. Koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo Mokongo, Moluba, Moswahili. Bonjour, bonsoir, na communauté 3 Exa Production TV. Bonjour, bonsoir, na babone na biso. Bonjour, bonsoir, na ya moto nano osabone te, mais olandaka biso. Bokota, bokota. Kaba lisolo, partager lien. 3 Exa Production TV, lelo. Tozongi awa na Yolo. Bana Yolo, boza wapi? Lelo toye kovisite Yolo na bino. Yolo botika kala, oyebi lisusu ndenge Yolo ekoma te. Lelo tokovisite Yolo Sud 2 na bavideo na biso ya kala. Tosi tolakisa bino Yolo Sud 1, lelo toza na Yolo Sud 2, kaka na systeme ya Sankutoma na ndenge ya Bukamona Bukakukila. Bana Yolo, bana Kalamu, bana Matonge, bana Litange, manifestez-vous. Bokoto, bokoto. Merci na intérêt particulier oakordaka na bavideo na biso. Topesi mbote na papa Sano Bakala Jakuba Akilas, coéquipier na biso ya mokolo na mokolo. Video na biso tobandi awa na avenue Kapela, topesi mokongo na Kimbangu, tozokende vers Kimwenza. Kimwenza yango nde ezokabola Yolo Sud 1 na Yolo Sud 2. Direction oyo eza na droite na biso, direction ya Kwilu yango oyo. Direction ya Kwilu yango oyo, yango mpe ezokabola Yolo Sud 2 na Yolo Sud 3. Bokota, bokota. Bana Yolo, manifestez-vous dans les commentaires. Lelo 3 Exa Production TV na mboka na bino. Awa toza na wenze. Telefone na yo moyen panzana eza te, eza plus fort qu'anticasse ordinaire. Yaka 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 tozala blessage téléphone plus promotionnel yaka. Wenze ya Yolo. Yango oyo wenza Kapela. Na nsima ya Maître Toro. Wenze na bino yango oyo botika kala. Na gauche na biso Yolo Nord 2, na droite na biso Yolo Sud 2. Tozokende vers croisement ya chaussée de Kimwenza na Kapela. Bokoto, bokoto. Trois Exa Production TV, moko ya ba chaîne YouTube oyo tomesana kolakisa bino Kinshasa na bino botika kala Kinshasa yango oyo. Awa toza liboso ya Maître Toro, yango wana na droite na biso Maître Toro, yango wana awa na croisement croisement Kapela Kimwenza yango oyo. Ozongi na gauche na biso, ozongi Victoire Bongolo. Okei na droite na biso, okei Ezo. Bana Kimwenza, croisement Kimwenza yango oyo. Kimwenza Kapela yango oyo. Na droite na biso Yolo Sud 2, na gauche na biso Yolo Sud 1. Okenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, oyebi lisusu ndenge epa na bino ekoma te, quartier na bino ekoma te. Benga biso, komela biso, tokokende kolakisa yo epa na bino. 3 Exa Production TV, image réelle ya ville ya Kinshasa. Mbote na communauté 3 Exa Production TV mobimba. Mbote na papa Freddy Kalidia. Papa Freddy Kalidia, le capitaine de l'équipe. Depuis Allemagne, mbote na papa Paul Mafuta depuis Hollande. Mbote na papa Gervais Luboya depuis Royaume-Uni. Mbote na Joachim Yelenge depuis États-Unis. Mbote na Emile Mweni na Manchester. Mbote na Mpomba to de Tukin Thierry Chako Mokoko. Équipe ya 3 Exa Production TV balobi Mpomba to de azobeta biso 12 mbula sika yango oyo. Augusto alobi na nkombo ya ekipe mobimba ya 3 Exa Production TV. Mbote na Patrick Bokolomba Mpela Mpela ya ba Patrick. Depuis mboka Macron na France. Mbote na pasteur Olivier Tabala na Église du Christ charismatique na Londres mpe na Kinshasa. Église du Christ charismatique prospère na Londres mpe na Kinshasa. Bana Yolo Sud, Yolo Sud na bino yango oyo awa totiki ikimweza tozokɔta na babalabala ndenge tomesana kolakisa bino yango balabala bakwandungu yango oyo bakwandungu betone bakwandungu botika kala oyebi lisusu ndenge ekoma te. Manifestez-vous dans les commentaires. Bakwandungu, caniveau construit, bordure construit, tomoni mpe trottoir ezali malgré eza ya moke mais eza aménagé awa na Bakwandungu, beton na beton nano bafungoli yango te. Ovanda na Bakwandungu, okola na Bakwandungu, ofutela na Bakwandungu, oyo direction ya wenze Bakwandungu yango oyo. Na droite na biso centre hospitalier presbytérien na complexe scolaire EP6 na 7 Yolo Yolo Sud yango oyo. Bana Yolo Sud 2, manifestez-vous dans les commentaires. Yolo Sud na bino botika kala. Yolo Sud yango oyo tomoni bakwandungu betonnage esukeli awa. Tozongela nzakomba, retournons tous à la parole, retournons, retournons tous à la parole. Soki ozwi droite na biso ozongi Kapela, soki okontinue okei na Yolo Sud 3 direction oyo yango nde ezokabola Yolo Sud 2 na Yolo Sud 3. Nimero wana ya kala, obanda kosolola na barelation na yo. Direction ya Kwilu yango oyo bana Yolo bokoto bokoto tolobi direction ya Kwilu yango nde ezokabola Yolo Sud 2 na Yolo Sud 3. Manifestez-vous dans les commentaires. Bokoto bokoto. Mbote na mama Kuku Kozaya na mama Madonganshi depuis mboka ya président Macron. Avenue de Meli yango oyo. Bemeli botika kala, boyebi lisusu ndenge bemeli ekomi te, ekoma te. Bemeli yango oyo, bokoto bokoto. Manifestez-vous dans les commentaires. Bana bemeli, mbote, bonjour na Jean-Jacques Kokolo. Jean-Jacques Okolo depuis États-Unis, molandi na biso ya mokolo na mokolo. Bana Yolo Sud 2, Yolo Sud 2 na bino botika kala. Awa toza na avenue Bemeli, Bemeli yango oyo après Bakwandungu. Tokoti awa na Bemeli kaka na cadre ya kolakisa bino ya balabala na bino ndenge ekoma. Ovanda na Bemeli na Yolo Sud 2, Bemeli yango oyo. Tobandi na direction ya Kwilu, tozobima na Kimwenza. Kimwenza yango oyo na gauche na biso, terrain ya basket ya Yolo Sud 1 awa na Saint Gabriel, terrain ya basket yango wana awa na Saint Gabriel. Bokoto bokoto, manifestez-vous dans les commentaires. Kimwenza yango oyo, Kimwenza botika kala. Après Bemeli, tozwi balabala oyo elandi. Boboleka bien. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato tokoki kotosa Nzambe. Awa toza na balabala Barubi. Balabala Barubi yango oyo. Barubi botika kala. Barubi yango oyo awa na Yolo Sud 2. Retournons. Retournons tous à la parole. Toudi botemo mase. Eveke moko nalobi tozonga na liloba. Bana Yolo Sud, manifestez-vous dans les commentaires. Balabala barubi botika kala yango oyo. Barubi yango oyo tozongi na barubi ti na direction ya Kwilu. Manifestez-vous, manifestez-vous dans les commentaires. Merci na yo motu olandaka biso. Maintenant osabonne te, tosengi na yo mpe osabonne. Active cloche ya notification ozangaka ba video na biso te. Bana yolo boza wapi? Sud na bino yango oyo. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge, nani apesi permission? Avenue Bangba yango oyo. Bana Bangba boza wapi? Bana Yolo Sud. 3 Hexa Production lelo epa na bino mpona kolakisa bino babalabala na bino botika kala. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe pesanga libala, losambo na bango Nzambe pesanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu, hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklesi ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise prive ya biso. Bamba botika kala, bamba na bino. Manifestez-vous dans les commentaires, bana Bamba. Bamba yango oyo tozongi na Bamba awa na Kimwenza, chaussée de Kimwenza yango oyo ndenge bokoki komona yango. TV eza radio te. Kimwenza tronçon Kapela ti Yolo ezo impraticable ndenge bokoki komona yango wana. Touti kotika avenue Bamba. Otiki Bamba. Masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Awa toza na balabala Baboro, bana sud sud na bino yango oyo. Oyebi lisusu ndenge sud ekoma te, sud botika kala. Kaba lisolo, pesa sango na moninga, partage lien. Trois Exa Production TV lelo na mboka na bino awa toza na balabala Baboro. Bokoto bokoto bana Baboro, ovanda na Baboro, ofutela na Baboro, Baboro yango oyo. Merci na maman Jolie Ngumbu depuis Paris. Bonjour na papa Agostino Lovangajo na maman Cathy Lovangajo depuis Paris. Merci na papa Guy Kalamabi aboma soda na maman Bijou Mabuta depuis Irlande, baboro yango oyo. Après Bagba, après Bagba, toye na baboro, bana baboro, croisement baboro kwilu yango oyo. Manifestez-vous dans les commentaires. Yolo Sud 2 yango oyo Sud 2 botika kala boyebi susu ndenge ekoma te omoni balabala ovanda epa na bino Raymond Gentil commentez partagez kobomba lisolo yo moko te après baboro tozwi bamanga bamanga yango oyo. Ah, masolo kobongolaka motema ye Yesu yaka na yo vraiment koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Awa tobimi terrain Ekankar. Place Boso yango oyo. Français azobaluka totourne. Place Boso botika kala terrain ya Ekankar yango wana na droite na biso ndenge moko komona bale ezobetama awa bana Yolo Sud, Yolo Sud na bino yango oyo. Sud tika kala yango oyo kaba lisolo. Manifestez vous dans les commentaires. Bokoto bokoto, bosabone, bopartage, bolike. Terrain Ekankar yango oyo. Tozo avance. Na vlog na biso ya mokolo ya lelo. Bana Yolo boza wapi? Awa toza na Kimwenza. Kaka na système ya Santo Toma na ndenge ya Bukamu na Bukakukwila. Toye kopalpe du doigt réalité ya bana Yolo Sud. La fois passée, tozalaki na Yolo Sud 1, lelo toza na Sud 2. Ovanda na Yolo Sud, ofutela na Yolo Sud, topesi opportunité komona lisusu babalabala na bino. Olandaka biso, osepelaka na mosala tosalelaka bino, olingi osoutenir yango, benga biso, komela biso soutien na yo ekozala bienvenu. Bana Yolo boya mobondo Yolo na bino yango oyo Kimwenza yango oyo okei tout droit okei ti Kikwit osali deviation moke ozwi koti ngambo ya Makala Makala ememi yo ememi ti rond point Ngaba balabala Wanga yango oyo. Awa tokoti na balabala Wanga. Balabala Wanga Wanga yango oyo. Ovanda na Wanga, ofutela na Wanga. Wanga yango oyo. Wanga botika kala, boyebi susu ndenge ekoma te awa na sud. Wanga yango oyo. Perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Ah, masolo akobongolaka motema ye koluka ya lipamboli Yesu yaka na yo vraiment koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka elevation eye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo Mokongo, Moluba, Moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Place Boso yango oyo. Tozongi lisusu place Boso. Bokoto, bokoto. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Yolo Sud botika kala yango oyo. Bana Yolo Sud, bokoto, bokoto. Manifestez-vous, manifestez-vous. 3 Exa Production TV, toyei lisusu lelo kopesa bino opportunité bomona babalabala na bino botika kala. Awa na Yolo Sud, awa tozongi Kwilu ndenge okoki komona embouteillage parce que devia ba mituka ezo devier. Soko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole, retournons, retournons tous à la balabala mabinza yango oyo. Merci na bana mabinza, bovanda na mabinza, bofutela na mabinza, mabinza yango oyo. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Lisumu ekoma nango perfectionné. Makambo toboyaki lobi. Lisumu ekoma nango perfectionné. Makambo toboyaki lobi. Ekomi autorisé. Manifestez-vous dans les commentaires. 3 Exa Production TV. Toye kopesa bino opportunité bomona lisusu yolo na bino yolo botika kala bana yolo wanga yango oyo. Tozo avancer na vlog na biso ya mokolo ya lelo. Merci na pasteur Olivier Tabala na église avenue Mokaria, avenue Mokaria yango oyo. Pasteur Olivier Tabala na église du Christ charismatique Prosper ya Londres. Merci pour notre soutien. Tozo avancer balabala Mokaria. Mokaria yango oyo. Bokoto bokoto. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana Yolo Sud. Sud na bino yango oyo Sud botika kala. Mokaria yango oyo ovanda na Mokaria. Ofutela na Mokaria. Mokaria yango oyo na Yolo Sud 2. Après Wanga, Mokaria. Manifestez-vous dans les commentaires, toujours avancez. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o Yesu yo Yesu zonga na yo koluka babolie ya Yesu yaka na yo lipambole lipambole. Bana Yolo Sud 2 boza wapi? Awa tozobima Kimwenza. Okenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Oyebi lisusu ndenge epa na bino ekoma te, balabala na bino ekoma te, quartier na bino ekoma te. Benga biso, komela biso. Awa wana croisement Goa, Goa yango wana na gauche na biso. Manifestez-vous, manifestez-vous. Goa yango wana. Tozo avancer. Goa na Sud 1. Lelo toza focus na Sud 2. Olandaka biso, osepelaka na mosala tosalaka. Nanu omoni mona pe epa na bino te, benga biso, komela biso, okokende yo pe omona epa na bino. Mbole yango oyo balabala mbole botika kala. Bana Yolo Sud avenue Mbole. Yango oyo, manifestez-vous, manifestez-vous. Bokoto bokoto. Kaba lisolo. Pesa sango na moninga. Lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi. Lisumu ekoma nango perfection. Merci na papa Freddy Kalidia, le capitaine de l'équipe depuis Allemagne, pour notre soutien. Merci na papa Paul Mafuta na Hollande pour notre soutien. Merci na papa Gervais Luboya na Royaume-Uni pour notre soutien. 3 Exa Production TV lelo na Yolo Sud D. Manifestez-vous, manifestez-vous. Bana Yolo Sud, Yolo Sud na bino yango oyo. Kaka na système ya Santu Toma na ndenge ya buka mona buka kokila. Toye kopalpe du doigt réalité ya bana Yolo Sud 2. Omoni balabala na bino, lopango na bino, komela biso, benga biso un mot gentil. Mpe oza na besoin to visiter terrain na yo, concession na yo, benga biso, komela biso. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe bisanga liba. Awa tokoti balabala Bambelota. Avenue Bambelota yango oyo. Bana Bambelota. Bokoto bokoto, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bambelota yango oyo, Bambelota botika kala. Manifestez-vous, manifestez-vous. Merci na Emile Mweni depuis Manchester. Merci na Joachim Elenge depuis États-Unis. Merci na papa Guy Mayala na maman Marie-Louise depuis Paris. Merci na papa Agostino Luvangajo na maman Cathy Luvangajo. Après Bambelota tozwi Kimwenza emema biso na balabala oyo elandi. Bana Yolo Sud, boza wapi? Bana Yolo Sud, Yolo Sud yango oyo. Bana Kembe, Kembe yango oyo. Kovanda na Kembe, kofutela na Kembe. Kembe botika kala, Kembe yango oyo. Tobongisami ye libanda maloba na Nzambe. Eglise ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeglise lokola baentreprise prive ya biso. Yango Nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye. Tozongela ye, tozonga ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima. O Yesu oyo, Yesu, zonga na yo. Bato bakoma se koluka Koluka babolie. Yaka ya Bokoto, bokoto. Croisement Kembe Kwilu yango oyo. Wana totiki Kembe. À la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Bana Lwete. Lwete yango oyo. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo. Après Kembe, tokoti awa na balabala Lwete. Manifestez-vous, manifestez-vous. Bana Lwete, kaba lisolo, partage lien. Pesa sango na moninga. Namoni Lwete na biso totika kala. 3 Exa Production TV a visité yango lelo. Merci na baabonné na biso. Yo moto nano osabone te, tosengi yo osabone. Bana Lwete, bokoto bokoto. Merci na papa Guy Kalamabi aboma soda na mama Bijou Mabuta na Irlande mpo na soutien. Merci na mama Kuku Kuzaya, mama Kuku Kuzaya na mama Mado Nganshi mpo na soutien depuis France. Tozo avancer na vlog na biso ya mokolo ya lelo. Tozongi awa Kimwenza, wana touti Lwete. Bana Kalamu boza wapi? Bana Kalamu, bana Kalamu. Awa tokoti balabala Lukumbe. Lukumbe yango oyo. Yo soki. Bokota bokota lukumbe yango oyo lukumbe botika kala oyebi lisusu ndenge ekoma te. Manifestez-vous, manifestez-vous. Tozongi lisusu direction ya Kwilu, ya wenze ya Yolo Ezo. Nzambe pesanga libala, losambo na bango, Nzambe pesanga mabota. Kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolu atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka Bana Ezo, manifestez-vous. Nanu tokomi Ezo te. Deux na bino yango oyo. Deux botika kala. Bokoto bokoto. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi. Une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima. Bana Yolo boza wapi boya mobondo. Bana Yolo Sud 2, manifestez-vous, manifestez-vous. Manifestez-vous dans les commentaires. Lelo toye kovisite bino kaka na système ya Santo Thomas, toujours na ndenge ya Bukamona Bukakokila, avenue Louis Fa yango oyo. À la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Bato ya mokili Louis Fa botika kala. Louis Fa yango oyo, Louis Fa bana Yolo. Avenue Louis Fa. Bokoto bokoto. Vanda na Yolo. Ofutela na Yolo, okola na Yolo. Manifeste-toi, manifeste-toi. Awa tozokende réseau. Croisement ezo na kimwenza yango oyo okei na gauche na biso ozongi yolo ezo rond point ezo okei na droite na biso okei rivière kalamu tozwi avenue ezo yango oyo avenue ezo yango oyo tobandaka mpe tosilisaka na biso bana ezo ezo yango oyo bana sud sud yango oyo lelo sud botika kala boyebi lisusu ndenge ekoma te lelo topesi bino opportunité bomona yolo sud lisusu obanda na yolo sud okola na yolo sud yolo sud yango oyo olandi biso banda ebandeli ti suka osepeli na émission ya lelo pesa merci na communauté 3 Exa Production TV mobimba merci na papa Freddy Kalidia en Allemagne merci na papa Paul Mafuta na Hollande merci na papa Gervais Luboya na Royaume-Uni merci na Patrick Bogolomba Mpela na France merci na Mavelu Tete depuis Allemagne émission na biso osukiseli yango awa na direction ya Kwilu awa toza na wenze ya Ezo ndenge bokoki komona yango osepeli na émission ya lelo pesa merci na Patrick Bokolomba Mpela Mpela ya ba Patrick depuis France merci na Joachim Yelenge depuis États-Unis merci na mama Kuku Kuzaya na mama Mado Nganshi depuis France merci na bino nyonso ndenge bolandaki biso osepelaka na mosala tosalaka numero na biso yango wana eza affiche benga biso komela biso soutien na yo ekozala bienvenu avenue Kwilu yango oyo nde bokoki komona beton na beton caniveau à gauche tout comme à droite kobanda direction ya Kikwit ti ezo mais wenze ezongi lisusu na kati ya chaussée nde bokoki komona yango tolobaka tv eza radio te Sans toujours, nous palpons la réalité qui se vit de ce côté. Soki Yesu azongi te, tokutani mbala nsima na video mosusu. Lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Kobongolaka motema ye. Bato bakoma se koluka koluka yaya oya oya lipamboli, lipamboli. Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Bato bakoma se koluka koluka oya lipamboli, Yesu yaka yaya. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka élévation eye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo Mokongo, Moluba, Moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire.